ngai na sepeli ambutage etikali pe na passe na bitabe esila toza na biso bien na changu olongwe vert vert okay ozongi pe esika papa biso chilombo merci na oaseli biso ambutage za soute donc to magazi. Isaiah Pambati Yesu.
Tolo na se na zo
nzala eza ya pamba se Zana retraite ici Isaiah Pambate ne te décourage pas ya nonanga Isaiah Isali atana simitere loyo lobi na kosinda priamos o sala na ngongoyo Isaiah Pambate Yesu ya nonanga Isali Adoration zo sala ezale wana kaka ya mesali ya nona ngai my God merci Jésus atara monitere loyo lobi na komo répète encore après moi il est vivant. Le Rédempteur est vivant. Il est vivant. Il est vivant. Nanyangwa ya zonga lolenga ya. Il est vivant. Il est vivant. Il est vivant. Jésus est vivant. Jésus est vivant. La raga moko agence fouette service bongo ya biso tout PDG Nico Samilema ma boko pembe fene fene boya boya na bakoli na bino na agence fouette kongo ya biso tout ya PDG Nico Samilema Nico Samilema Nico Samilema Nico Samilema Bisotu Tania Muyala Oyoki PDG Nico Samilema Maboko Pembe je papa na sikoyo tomoni tomoni za sundenga libosote melomo tozo kamwa soki to komi koto yo ya awana libosokuna
tuzoma na mbutiage mais tuzoka mwa ndini na mbutiage ya te bongo kuna mbutiage ezaka ba organisation ezate soki la police ba roulage ba tocha organisation ba place on est surtout wana tozala à l'aise ngai na sepeli mbutiage etikali pe na pas na bitabe esila tozala na biso bien na tchango olongwe vert vert okay. Osongi pe. Esika papa biso chilombo merci na owa sele biso mbuti aje za soute donc to magazi. On a sepeli mingi parce que na eloko sele zele ko moko très important sali malam. O parce que nenge transfert la qui passe na micho vraiment transfert et comme moi et comme facile. Na sepeli eloko sele vraiment zele ko malam. Na desmena pamba bilokweye na desmena pamba na priase balobi fouette Congo Congo ya biso tu agence zakaka muko banal mané surtout na ville ba bengi discount off agence zakaka muko awana kinto zoni ba pie balobi to sana route Kasafubu, Balobi Khartoum, na direction Gambela. Kaka la kwawana, Balobi Macheza wo, na desmena pamba kaka, biloko e kichasa. Banan man, banan poto, ban Europe. Agence za kaka moko, pesa la kaka moko. Agence fouette service, bongo ya biso tu. PDG Niko Samilema, maboko pembe. Venez, venez, boya boya e.